Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaki pe tokozala pona kopesa bino bansango na nzela Kin Live boye malamba ndeko balandi bansango na mukuse yango yo crise sécuritaire na esekolo Congo démocratique mokonzi mboka Félix Tshisekedi asili koyangana na mokonzi ya mboka Angola Joao Lourenço ope azali président en exercice ya Union africaine wapi babi na ko explorer ba piste ya solution pour la bozongi ya kimia na iteni wana ya mboka esengeli na jonction kati na ba initiative nationaux pe régionaux na tina ya kolongisa kimia na Congo démocratique pe na région ya Afrique centrale. Recommandation ya président William Ruto ya Tanzanie na délégation ya Senko PSC asili koyamba mardi oyo na Nairobi. Boulamata de Kolo Congo démocratique alingi ete bilenge s'approprier na likambo ya bitumba na Congo démocratique. Premier ministre Judith Suminwa abengi ba ministère concerné ya ko vulgariser conflit to bitumba ya sud pe nord Kivu Nanzela ya éducation culture pe média. Ba directeur administratif ya ministère ya justice basili kozwa mituka ya sika pona kusunga bango kotambola na koyoka ministre Constant Mutamba oyo apesi likabo yango ezali mutuya komemia bango pambate ba rendre ba loyaux service na mboka sima ko contrôle ville ya Kinshasa école des Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel Samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko bya masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote bipai biso ozali kolanda manaka Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Crise sécuritaire na Est Kolo Congo RDC mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo asili koyangana na homologue na ye ya Angola Joao Lourenço oyo pe akomi président ya Union africaine bakonzi nyonso mibale basili ko manyola lulenge kani kozongisa kimia na Est ya Congo démocratique tungisami na agression ya Rwanda na nzela ya ba M23 AFC. Basu sebele etalisi etelianga ya mosala esili kolengela manatongo ya mardi 18 février 2025 kati na mokonzi ya RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe Joao Lourenço ya Angola na palais présidentiel ya Luanda. Bokutani kati na bakonzi nyonso mibale esalemi na cadre ya diplomatie kolandisama na lolenge ya makambo ezali kotambola na terrain marqué na détérioration accélérée to kobeba ya makasi ya situation sécuritaire na Est ya Congo démocratique ezala na niveau politique pe diplomatique. Liyangani ya conseil ya pena ya sécurité ya vendredi eleki na Addis Abeba na Ethiopie likambo ya bokengi na Est ya Congo RDC lobamaki na molai. Ministre ya misala libanda ya Angola Tete Antonio oyo asembolelaki bapanzi sango motuya ya bokutani kati na bakonzi nyonso mibale ya Congo démocratique pe ya Angola atalisi ete ezalaki mpona évaluation ya situation sécuritaire na Congo RDC oyo esalamaki na Addis Abeba nde esali ete mutuna ya koyeba mikano nini kozwa sima ya déclaration esalamaki na Est ya Congo démocratique bitumba engali makasi wuta mwa mikolo wapi ba M23 na lisungi ya mapinga ya Rwanda bazwi biteni ebele ya mabele ya Nord Kivu pe Sud Kivu kati na yango ville ya Goma pe Bukavu esengeli boba ete président Joao Lourenço azali médiateur Union africaine na ponaki pona likambo ya bopotani kati na Congo démocratique pe Rwanda. Wuta mokolo ya poso 15 février 2025 akomaki président en exercice ya lisanga bikolo ya Afrika pona manda moko oyo kokende kino 2026 tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli esengeli na jonction kati na ba initiative nationaux pe régionaux na tina ya kolongisa kimia na Congo démocratique pe na région ya Afrique centrale. Recommandation ezali ya président Ruto ya mboka Kenya na ba évêque catholique pe banganga nzambe ya missioni asili koyamba mardi na Nairobi. Mokonzi ya mboka Kenya William Ruto asili koyamba délégation ya Senko PSC oyo eyaki kotalisa ye likanisi ya pacte social pona kimia pe kobika elongo na RDC.
na bokutani oyo esalemi na palais présidentiel ya Nairobi mardi 18 février 2025, mokonzi ya mboka Ruto apesi longonya na démarche ya banganga nzambe pe asengi bango jonction to bosangisi ya ba initiative régionaux ya Nairobi pe ya Luanda na oyo ya banganga nzambe katoliko na ya mishoni ya mboka Congo. Abeti sete na oyo itali synergie ya ba efforts nationaux pe régionaux pona kimia oyo koumela na Afrique centrale. Appui ya likolo makasi oyo epesi nguya na dynamique ya kimia pe efungoli nzela na boyokani pona stabilité na développement ekolo Congo démocratique pe na région. Président William Ruto azali mokonzi ya mboka ya misatu ya koyamba banganga nzambe ya Senko pe ECC sima ya Félix Tshisekedi ya Congo démocratique pe Paul Kagame ya mboka Rwanda. Tolobi Thibaut Koyoka. Mbula Matadi ekolo Congo démocratique alingi bilenge ba s'approprier na bitumba ya mboka na ntina wana. Mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa apesi mitindo na ba ministère concerné ya ko vulgariser bitumba ya nord pe sud Kivu na bilenge na nzela ya éducation, culture pe média. Nalianga ni ya mosala na eteni ya ba membre ya Mbula Matadi na ye premier ministre Judith Suminwa Tuduka apesi ba orientation to atalisi nzela basengeli kolanda po ete histoire ya sécurité ya est ya mboka esembolelama na bilenge ya bakouche sociale nyonso. Nalianga ni oyo ba ministre babengisamaki ezali ministre ya communication pe média, ya enseignement supérieur pe universitaire, ya éducation nationale, ya jeunesse pe éveil patriotique, ya tourisme, ya culture, art et patrimoine, pe ministre ya masano to sport et loisirs. Na bitumba o ezali contre régime ya Paul Kagame pe basungi na ye ba M23 AFC, mokonzi ya Mbula Matadi ya beti sete na mutuya ya ko enrôler bilenge o bazali bakambi ya lobby ya mboka pona kokanga nzela na désinformation pe koyeba ete bitumba oyo ezali économique. Rwanda a imposé na nord pe sud Kivu pe kokela race ya babundeli makasi ya mboka. Aujourd'hui, nous avons besoin d'expliquer les enjeux de ces conflits à nos étudiants. Nous avons besoin que nos enfants comprennent la problématique de la guerre actuelle. Nous avons besoin que nos sportifs s'impliquent. Nous avons besoin que nos culturels puissent aussi s'impliquer. L'idée, c'est de nous dire comment nous faisons pour nous assurer que nos étudiants ont compris que cette guerre les concerne au premier abord parce que c'est eux qui sont les héritiers de ce pays. Comment on s'assure que nos élèves, dès leur bas âge, commencent à comprendre l'essence de ces conflits qui durent 30 ans. Démarche Oyo, ezali po ete bilenge ba s'approprier na histoire pour na bomoko ya mboka pe patriotisme na ba génération future. Les étudiants qui ne sont pas seulement étudiants, mais qui peuvent aujourd'hui constituer pour nous un réservoir des soldats, non pas forcément dans le sens de porter la tenue et d'aller au front, mais parce que derrière leur téléphone, ils peuvent contribuer à ne pas propager ils peuvent contribuer à freiner la propagation du poison rwandais, qui est ici la désinformation et toute la manipulation qui pullule sur les réseaux sociaux. Na lolenge oyo mokonzi ya Mbula Matadi ya Michel Liboso pona kolamusa bilenge na ntina ya bomoko pe kokengela mboka manaka oyo kokotisa ba secteur nyonso ya motuya ekotalisama na ngonga elongo bani na mokonzi ya Mbula Matadi na komite oyo ezali na mokumba ya kolengela yango. Tolobi Thibaut Koyoka. Totikala na bansango ya bitumba engali na ekolo Congo démocratique, secrétaire général ya Nations Unies Anthony Guterres abengi biteni nyonso na kimia koyanolaka na mutuna kolandisama na posa ya Corneille Nangaa ya koluka kuatendre Kinshasa. Secrétaire général ya Nations Unies atalisi ete ezali ndoto ya baba. Bilaka mokonzi ya lisanga ya batomboki AFC M23 Corneille Nangaa azali kosala mbala na mbala ete etumba na ye ezali Goma pe Bukavu te kasi Kinshasa ezali maseki ya pamba. Koyanolaka na mutuna ya mopanzi sango na tina wana, secrétaire général ya Nations Unies Anthony Guterres atalisi ete ezali maloba ya ngonga moke oyo ekokokisama te pe ekoki kondimama te. Mais alors quand vous entendez le chef politique de la rébellion Corneille Nangaa dire notre objectif c'est pas Goma, c'est pas Bukavu, c'est Kinshasa. C'est quelque chose que je crois est un bluff
Vous n'y croyez pas? Est un bluff typique de ces situations. Je ne crois pas, et je crois que ce serait une chose absolument inacceptable. Boyeba etenanga munaye mokonzi ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso asengi dialogue pona koyanola to kopesa solution na likambo ya bitumba na Est ekolo Congo démocratique. Bon, on est dans une situation de conflit. Chaque partie essaye de tirer quelques avantages. Mais pour nous, ce qui est important, c'est que le dialogue s'instaure sous une forme ou sous une autre. Donc pas de sanctions. Bon, les sanctions n'ont pas toujours réglé les problèmes. Ce qui nous importe, c'est la recherche d'une vraie solution. Nangambu ya Mbula Matadi, atako kweya ya Goma, masolo to discussion directe na batomboki ya M23 ekosalama te. Position oyo, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi a rappelaki yango na conférence ya minutes na mboka Allemagne. Tolobi, Thibaut Koyoka. Na Goma pe Nord Kivu wapi ba M23 AFC batangi makila ya peuple congolais lolenga kani banganga nzambe ya Senko pe ya SSC basepelaki koseka elongo na Corneille Nangaa pe batunaye. Monseigneur Donatien Chole, secrétaire général ya Senko, asili koyanola na mutuna oyo ya mopanzi sango ya to Congo Christian Dusakweno Toyokaye. Eh bien, écoutez, je crois qu'il faut être de mauvaise foi pour penser que si on a souri, c'est pour ça signifie minimiser ce qui se passe. Nous sommes des Africains. Et je crois que là, la lecture doit être différente. Je comprendrais cette réaction de la part d'un occidental. Vous savez comment on pleure de mort chez nous? Les morts chez nous, les corps est là, mais les gens dansent. Si à rire, on rit. C'est aussi pour dédramatiser la... je me souviens une fois, il y a un ami européen avait trébuché, il est tombé, mais il ne s'est pas fait mal. J'ai souri. Il a trouvé ça scandaleux, alors que chez nous, ça passe. Donc, il ne s'agit pas de minimiser les morts. Donc... si on a souri, ça signifie qu'en ces moments précis, il y a quelque chose qui a fait sourire. La vie continue après tout. Il ne s'agit pas de cracher sur les morts. Bien au contraire, le risque qu'on a pris, reconnaissez-le, c'est justement au nom de ces morts. Sima ya 40 ans et 45 ans, il y a Mosala, directeur, il y a administration, il y a justice, Basili Kozwa Makoki, il y a Kotambola na Kimia, ministre Constant Mutamba, Basili Kopesa Bango Mituka. Oye yambami na esengo. Natina kopesa makoki ya kotambola malamu na ba directeur ya administration ya justice, ministre d'État Constant Mutamba apesaki bango mituka marque Toyota IST. Milulu ya bopesi na mpwasa mituka yango elengela maki lundi 17 février na palais ya justice na Gombe. Ba bénéficiaire ya likabo kitoko oyo bazanga kite kotonda ministre d'État ya justice oyo azali na mbala na ye ya liboso te ya kosala makambo ya nkamwa. Ezali esengo po ministre na biso aprometaki biso tokasi kwa lisano yango esalami. Ezali atuka na sepeli mingi. Tomona na ute banda kala. Depuis Tokota. Donc les directeurs avaient bénéficié de voitures Renault R4. Ça c'est la deuxième fois. Pendant toutes ces années. Moi je totalise 57 ans. 57 ans de carrière dans ce ministère. 57. Donc, le geste que son Excellence vient de poser vaut son pesant d'or. Sima ya kosala mboka 40 ans, basusu 45 ans pe bongo na bongo, ezalaki motuya kopesa bango limemia. Pesa ba directeur mituka. Parce que ça n'a pas si on a soli na bango. Abusu basali à 40 ans de service, Denge Bazar, à Tata na bisu. Ils ont rendu des loyaux services à la nation. Est-ce que Botigala Rozoata, moi, Moutouka, $1000 Botigala Rozoate. Attends, vélo à Pam. Nalibaku Oyo, Constant Mutamba, atalisaki lisusu soutien na ye na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na eleko Oyo ya bitumba, wapi trahison et commis mikolo nyonso na politique. Ce mot pour assurer une chose, de mon indéfectible loyauté à son Excellence, Monsieur le Président de la République. Quelle que soit la situation,
Sachez qu'avant d'atteindre le président, ils devront d'abord m'abattre. Il est hors de question de laisser le président seul en ce moment. Pas tout le monde qui trahit. La trahison, ce n'est pas Moutamba. Nous sommes des gens dignes que nous assumons nos choix. Pour la ministre de la Justice et garde des Sceaux, école au Congo démocratique, et koki komi longisa yemoko, kasi, et sengeli kaka, congolais moko na moko, alata patriotisme. Zinga ya stade des martyrs, ba infiltré rwandais bazalité ezalaki fausse alerte de echaki nungu na ingumba mokonzi Kinshasa capitaine Junior Mboso ya police nationale ya intervention akitaki elongo na équipe na ye. Kolandisama na mouvement ya panique esalamaki nzinga ya stade des martyrs lundi sima ya kotambusa nsango ete bamoni ba infiltré rwandais. Police ya Légion nationale ya intervention na bokambami ya capitaine Junior Mboso et kitaki sur place pendant qu'on lande la situation. Sima ya koyoka ba wewa ba batambusa kinsango yango. Police ezingaki stade des martyrs pour se rassurer. Nasuka ya nyonso, constat ezali ete ezalaki fausse alerte. Capitaine Mboso aibaki na libaku oyo kopekisa bakumbi tukutuku na bansango ya kilikili oyo ekoki kotia panique na mboka. Eloko ezasur, c'est que mokonzi mboka, azana ba soda oyo bakokufa pona ye lokola ba biso oyo. Bino bozali oyo osimiloko. C'est que vous voyez, il faut le dénoncer. Même le dénoncer, ils allaient à ça. Il y a le coup de boloba. Vous avez une panique dans la ville. Oh, il y a solo. Vous l'avez dit, il y a le kangi. Oh, il y a le coup de loko la mingi bazala kamato imangongi bawewa o bakobaki kocha entroupement penesta des martyrs bazalaki dispersé na makasi na nzela ya gaz lacrymogène tolobi tibokoyoka. Moïse Katumbi pe lingoma politique na ye ensemble pour la République bapesi maboko na likanisi ya Senko pe SSC pe batelemeli moto nyonso akoluka kotelemela yango na eleko oyo makile ezali kotanga na Congo RDC. De prime abord, nous saluons l'initiative des pères de l'Église et nous les encourageons à poursuivre leur consultation. Au moment où le sang des Congolais coule, nous condamnons fermement tous ceux qui s'opposent à cette initiative. Cette attitude, nous la jugeons profondément irresponsable. Chaque fois que l'appel à la paix, à l'unité, au vivre ensemble retentit, Moïse Katumbi a répondu présent. Et il le fera encore, sans faille. Ensemble pour la République prendra et assumera toutes ses responsabilités pour l'intérêt supérieur de la nation. À la suite de cette consultation, nous avons l'espoir d'une ère nouvelle pour la République démocratique du Congo. Nous sommes venus aujourd'hui rencontrer l'ensemble pour la République afin de leur expliquer la quintessence du projet du pacte social en faveur de la paix et de bien vivre ensemble. C'était l'occasion pour nous de leur expliquer la méthodologie. C'était surtout l'occasion pour nous de les écouter. Mokumbi we wazalaki assassiné na butu ya dimanche kobima lundi na commune ya Limete. Ba wewa ya eteni wana ya Kinshasa basengi bakonzi bayeba ko sécuriser bango. Nzoto ezanga bo moilali na mabele ezali John Ntumba mokumbi wewa o babetaki masasi na ba criminel tozali na 15e rue Limete poids lourd et sika likama ekomelaki ndeko mobali na butu ya dimanche kobima lundi 17 février 2025 na koyoka président ya ba motard ya 14e rue Limete poids lourd ba criminel babetaki masasi pe babotolaki ye moto likambo o ezali kosalama mingi na Kinshasa. Talantina asengi bakonzi ya ko sécuriser musala ba wewa.
semaine passée, on a eu l'organisation de Ebembe à l'Ekinanga. Ma bête ma sœur c'est pas FADC. Na rai. Na kunake bebe wana lobi mais lelo ezo na kamwe Ebembe c'est dali na ta 15e fois lo likula masa c'est disusu. Wana de tosenga penda sécurité ezala makasi. Kota ba wewa. Papa te la biso. Elenge mobali bozali komona bacheye maboko po selon ba témoin azali na molongo ya ba criminel ye azwamaki tango azalaki kocha mowei maboko na poche. Kasi na maloba na ye ezalaki po azwa telefone abenga famille ya victime. Elenge mobali oyo abikaki kolandisama na intervention ya police pamba te population ezalaki déterminée ya ko s'en charger na ye. Tolobi Tiboko Yoka. Service national ebaki na kopesa 500 bon na ISP Gombe. Na koyoka commandant ya service national Jean-Pierre Kasongo Kabwik ezali kolandisama na mitindo ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Elengi ya mbuma ya misala ya babatisser de la nation bakuluna ya kala ezali lisusu ya kotiela tembe te sima ya kopesa na ba école, ba université, ba institut supérieur pe ba maison communale ba ban na bisaleli ya ndenge na ndenge ya bureau. Samedi 15 février 2025, commandant ya service national lieutenant général Jean-Pierre Kasongo Kabwik ayebaki na kopesa 500 ba ya milai na institut supérieur pédagogique yambo ya bopesi na mpwasa biseli oya mutuya mokonzi ya service national atalisaki liboso ya bakambi balakisi pe bayekoli ya etelo oya likolo ete ezali bokokisami ya mitindo mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi o alingi ba étudiant congolais bayekola na ba condition ya malamu pona bana na biso ba étudiant na ISP Gombe ya komona ke instruction mokonzi ya mboka ye moko pointer lobi kobosana Institut supérieur pédagogique ya Gombe te memela bango pe baba na bâtisseur de la nation to bundi to fabriquer baba lelo to ko memango esengo na ngai ezali te to kokisi posa ya mokonzi ya mboka pe to sepelisi bandeko na biso ba étudiant stratégie. Il n'y a pas de stratégie particulière dans le Tozosal. C'est vraiment un engagement civique, un engagement patriotique que nous avons à servir notre pays. Bakambi pe bayekoli ya ISP Gombe, bapesi matondi na mokonzi ya mboka pe na commandant ya service national pambate baba oyo ya qualité et kosunga bango makasi. Étudiants de l'ISP Gombe, nous voudrions exprimer notre profonde gratitude avant tout au président de la République, chef de l'État. Commandant ya service national atalisi ete bakokoba kokabola baban na ba école, ba institut supérieur, pe ba université na école au Congo démocratique Mobimba. Tolobi Tiboko Yoka. Comment encore le pango na $1,500 ya pamba kasoko futa be $500 mususu kolanda moke ce qui ko lingo comme patron ba bus ya sikana ba moto ezali kopesama ya nyongo na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango na ba concession na ye lopango ya 20/20 ezali na $1,500 ya pamba kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage au kozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga 1PD ba dépôt ya mabaya ba dépôt ya ciment ya batol pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mi bange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele.
kasi mpona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4500 ya pamba, avance ya $2000 ya pamba. Pe babisi ya VIP ya transport na $30000 ya pamba, avance $10000. Ozwi bisi ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Thibaut Koyoka. Papa Ntimba Mokambi ya atelier ya fabrication ya ba porte pe ba fenêtre métallique a encouragé bilenge ya koyekola misala ya maboko po bazala mutuya na société na isika ya kosala kuluna. Installé na avenue Boadi na quartier Ngomba Kikusa na commune Ngaliema, atelier chemin de l'avenir Ntimba Metal o ezali spécialisé na fabrication ya ba porte pe ba fenêtre ya ba sorte nyonso ezali na souci ya kopesa boyebi na bilenge po lobi ezali ya bango. Ngai biloko na salaka neti eza contenir wana ezali portail na nga na bandaki ezali cadre nasala ba portail na tiaka ngo wana na vente ezala ba porte kulisa ba portail kulisa na salaka ba marque nyonso oyo ya ba fenêtre na salaka même ba portail na salaka na lakisaka bana po mayele toko bomba yango te mayele photo lakisaka tant tozola kisa yango lobi ata okufi mais mayele okufi te ozaka kanvi po olakisi bana. Fondateur ya atelier Papa Ntimba di Obama abengi bilenge ya koyekola mosala pe koboya kuluna. Ba jeune o bazana makasi na nzoto conseil na kopesa bango soki paraza na makasi ya kotangisa yote luka oyekola musala. Po na kati ya musala okobokola famille okobokola pe bana na yo ozotangisa bango basisi pe ba classe kaka na musala. Do batika makambo ke kuluna bakende bayekola musala. Musala nde ezali vie mobimba. Po musala yango kobokola para na yo kobokola pe na yo moko na bana na yo. Bilenge ya ndenge na ndenge babima sima ya kozwa formation na Papa Ntimba lelo bakoma bato ya motuya na société. Tolobi Thibaut Koyoka. Pour voyager na mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du Monde service ezali ko faciliter visa na motonyo solingi ko kende États-Unis, Canada, Europe, n'espace Schengen ne peut pas yolingi. Ezo umela Canada. Azo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa. Moto a découragé otendeko projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée ou ezali spécialisée na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazui visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service oyo akei ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international ya Njili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo wana kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique, kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi Thibaut Koyoka. Bokonomi suna minu komi kozo solution nanzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rompwenga ba esika bazwaka transport ya zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo
ngonga kozolo biko na bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o izeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozeli na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ebasale la kaba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neti omati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya basorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te baprothèse ya baforme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma sali te super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki na esengo ko présenter bino yango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi sima caméra ezalaki Fabrice Bengo pe Gindo Mbele botikala na kimia na bota na bino Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.